Ah pasta pasta obengisi tani ya mabedi hmm? Mbala liboso obengisi tani ya mabedi tani ya mabedi mpe azwi makolo aye epa na yo eh pasteur kaka mpo na likambo wana gatem nalobi tani ya mabedi Musicien chretien ya gospel boza na orgueil moko ya makasi boza très orgueilleux vous les chanteurs de la musique gospel ya Congo boza na orgueil ya makasi koleka me ba musicien profane biso toza ba tiktokeur tosalelaka bino ba challenge tosengaka bino mbongo te jamais tosenga bino mbongo toza na baabone mpe ebele koleka bino bamusicien mosusu toza mpe na bavue ebele na tiktok koleka mpe bino toza mpe na balike toza mpe na actualité koleka bino me tala banzembo na bino bobimisaka biso tozwaka yango tosalela yango challenge ata 3 4 fois na semaine me ata kotya ata mwa j'aime ya pamba ata like ya pamba botyaka te ata mwa commentaire botyaka nalongoli kaka frère moko oyo so natie kaka challenge na ye nasaleli ye 2 minutes bamwa commenter le frère Emmanuel Musongo. Vous devez comprendre que na minute oyo na monde TikTok ekomi numéro 1 ekomi plateforme numéro 1 na monde oyo eza na ba utilisateur ebele. TikTok eza na vitesse ya information koleka ba Instagram, koleka Facebook, koleka YouTube. Parce que eloko na oka so ekoti TikTok c'est que monde mumbe emoni. Po ba video na biso tosala na TikTok ekendaka etraversaka Facebook, ekendaka YouTube, bakendaka yango mpe ti na Instagram. Donc pour dire que actuellement soki mutu aza na grand compte na TikTok c'est que aza pena na makambo. Mais biso tozosala bino, tozosala ba, ba challenge na bino. Bokomantaka na page na biso te. Olobi olandaka ye. Olandaka ye penza très bien. Omonaka ye na mafinga te. Sikoyo omoni apupoli Sarah Tola yango obengisi ye oteyi ye. Olobi olingi ye komone na makambo wana te. Pasta pasta. Tania Mabedi awa azalaki na fiance baboyani obengisi ye te hein? Fiance oyo asali na ye 7 ans obengisi ye te. Zala calme pasta. Napesa mbote. Mission ya fille wana afingaka nga oyo nayaka ko repondre ba pasteur babenga nga ba pasteur babenga nga mosali na nzambe moko abenga nga nakenda ti na eglise na ye ah bon? ba oui abinaka tonya na banda otalo na 2019 ese mwana nabenga yo me natalaka yo nayokaka yo oswanaka te nayokaka yo oklashaka te totalaka bino Bakosa bino te totalaka makambo nionso elekaka na reseaux sociaux na YouTube totalaka yango po tozala bien informe mais je te regarde ça fait longtemps po nini nabengi yo lelo parce que baye ofingi bafingi oye ko répondre tala ndenge ozalaka il m'a beaucoup conseillé alobi nionso alingaka aloba na nga conseiller nga apesi nga ba encouragement na suka apakoli nga nabimi na nga nakei azopesa ba conseil makambo ebele ya vie Atalisi nga makambo ebele, atalisi nga ba grandeur ya makambo. Abi na makambo mosusu ya makambo olanda te. Makambo mosusu ozotali yango boye, obimisi bato yango kizengi, bazoba. Tala boye, tala boye, sala ba analyse no comme tu le fais. Kende encourager nga, a conseiller nga pe, ayebisi nga tambola boye, sala boye, sala boye, Nzambe ako permettre okende liboso. C'est ça. Yango Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebes. Mbote ba sainte Anuarite, sainte Therèse, sainte Ingrid Kabongo. Bandeko, pasta ali pasteur ya bien. Nayebi ye te mais nakoki imaginer soki eza nani. Eh. Bandeko Tania Mabedi bapupolaki ye na Saratola ye azongisi pasteur abengisi ye ateyi ye apekisi ye geste wana eza bonne action mais toloba bien pasta oyo abengisi ye tobeta kaka kombo nde na internet aza na polemique te aza na classe te aza na rando te tania mabedi abengisaki ye bandeko natelemeli yango wi natelemeli kaka te mpo nalinga rando mpo pasta alobi bien atalaka tania mabedi banda kala yango abengi ye mpo apekisa ye nzela wana ya mabe me bolandi bien tania mabedi apupoli saratola bagromo eza te benjire eza te tout d'abord awa abengisi tania mabedi tania atiki atiki te tania apupoli sikoyo demer azopupula toujours na ndenge ya polemique ya classe eza toujours rando bandeko naza contre pasta te mpo na nga nde pasta bisika azali fala alobaka na tani ya mabedia likambo nini abengisi ye eh. Alors Tania aya libre na minute oyo pasta ayebi pasta asololi nde makambo wana te po Tania azwaki choc bon kote kuna nayebi te mais choc azwaki kaka mobali basali fiançailles ya temps molai bakabwani Ezala Tania moto aboyaki, ezala mobali wana moto aboyaki, mais ezali choc hein? Ah oui, eza choc bandeko. Yango wana pasta ye akoki mpe kobeta masolo wana, akoki kobenge mpe na ntango wana mpo akonsole ye ateya ye ye abengi ye ntango tania akomobeta ba 30 000 view 40 000 moto akitaki na 7 000 awa 4 000 paste efale alobaka bien aza koluka nde occasion ya kobengisa tania mais tania ane libre vrai nzele mpe Pe Tania soki abengisi ye et soki pasta abengisi Tania c'est que Tania pe aba gout na ye. Soki pe Tania azwi makolo na ye oyo ekonda akei mbangu mbangu ti pa ya pasteur seke pasteur pe agu na ye hmm. Boyebi tania ndenge azako babengisa tania na mobali totyaka pasteur botalaka bapasteur boza na bango na congo abengisi tania tania akokende na ye me mbangu mbangu rien Mais Tania tango babengi ye kaka mbala moko wewa akeyi. Akoma pe kuna basololi bien. Pasta pe apesi enveloppe. Ah! Pasta. Kende kaka nzela mokuse ko. Tala soki oteyaki na ye makambo mosusu eh? Olobi past, olobi Tania Ndenge olobi natala ko banda kala. Vraiment esalaki nga pasi ndenge okabwani na mobali oyo osali na ye plus de 3 ans. Nga na eglise awa ba fille ebele bakokaka fiançailles ya bongo te ya 3 ans. Tania ba comportement na yo na banda kolanda po pasteur atalaki na internet ye moko alobi. Donc abanda komona Tania andimaka bana mibali na ndako na ye te. Ayoka mpe na monoko ya Tania mwana mobali moko te sasimba ye na lipeka ni batuta na nzoto banda mobali na akende. Sikoyo nde na film Leketchou balobi fo batuta ye na lipeka fo basimba ye. Ezalaki matata. Abengi mobali nde na poto mpo ayebisa ye. Bandeko, pasta fallait akipe makambo wana mpo eza makambo ya minene na vie ya Tania. Meme nga so batiaki nga pasta ata kutu frère en Christ, ntango nazobenga Tania nateya ye mpo na rando, nakobanda nano na biloko eshoka ye mpo rando oyo Tania azosala aza nango conscient, aza ne mpe ya kosilika te, mpe Tania ayebi ke ekotiseli nga eloko. Nazalaki na 7000 view mais nameki rando moko epe 14000 abeti mosusu 20000 alobi te oyo mpenza ezofuta. Atiki nano makambo ya sila akezongisela Sarah oyo azotumbola ye kobeta beti Sarah na jour moko 37000 vues, 35000 vues na 24 heures. Ndenge nazoloba boye ekomi ba 40000. Aye kolandisa mosusu etanke alobaki eza emission ya suka, alandisi alobi nango 30000 lisusu eleki. Soki pasteur alandaka Tania bande bande ti lelo, en tout cas akoki kobenge te po ateya ye mpo na rando. Meme Tania ye moko bisika azali andimi na ye te pasteur abengisaki ye mpo na makambo wana. Me Tania soki atali pasteur Bogar, atali pasteur soki atelemi kote oyo atelemi awa, bazosala vrai couple. Atali pasteur amonaka lococo, atali pasteur homme seul avec bible e kote kilaka lisusu pasteur asimbelo micro koteya kutu te mayemba pasteur asimbelo micro ayemba tala otika pasteur asimba micro ayemba yo kanga misu obando mituna me oyo nani mongongo ya pasteur nani oyo oyo mongongo ya pasteur Mike Kalambay to mongongo ya pasteur Mbiye. Donc eyembela pasteur ya pamba okwei botania ngai te. Siko pasteur yango abengisi Tania po abende kaka matoi na kopupola oyo apupoli Saratola. Alobi nanu namona yo boye te pasteur yo nanu omona ye bongo te wana soki okosi olandaka ye mpo soki olandaka ya solo omonaki ate na la baronne omonaki meme pas ntango akomaki na facebook na ye toi plus jamais omonaki ba émission combien abetaki abeta ye moko carrière ya solo apopoli apopoli toniatie kaka abeta accompagne na Yvette Kalombo topopoli topopoli ameli pema akeyi abakisi leketchou Yvette topopoli topopoli aleli akezwa na Lorette Aruna bato alobaka te. Aruna pe alobi te. Tanya azwi akota na Facebook akomi toi plus jamais. Alors pasteur okoloba o papa robot olamukeli ngai ngai alamukeli yo te. Pasteur oyo ya popoli Sarah Tola te emission ya pamba apupoli pe wana na koseka to azolela na ye kutu te azobina kutu aye kutu na monene yango akopesela ye conseil osote oyo aya bataka la baronne ataka topompa ye topompa ye akondi bapanzi mosusu ebungi ake koma na Facebook toi plus jamais totali ye toyokeli ye mawa tolobi aza ya biso totali bapanzi na ye ebungaki tolobi akobota kaka mwana mwasi awuta na panzi ya mwana mobali soki panzi moko ebota bapanzi boye na bamikuwa na motu bapanzi oyo ebungi ye ekobota totiki ye lelo bapanzi ebota ye panzi kaka te na misuni aye kama monene yo pasta nde na moma oyo oteya ye omoni mpo omonaka etani ya mabedi ayebi ke eza likambo ya love aye apupoli demer eh. soki ayeli demer ayeli ye kaka mpo demer mambo ayosala te eh. ayeli ye mpo ndenge yo obengisi ye seke otangaki nkombo ya demer nazalaki te pasta me ndenge obengisaki tania liboso otangaki nanu nkombo ya karine mokonzi wana problème eza te ye nde mama réseau sociaux mpo olobela réseau sociaux fo oloba liboso la baronne eh. mais demer otangaki mpo na français na ndenge mpe aza ya kobunga mbala moko tani ya bule sobengisaki demer mpe olobaki ne kaka ndenge olobi na ye ou bien yo moko olobi demer mpe nabengisaki ye nalobaki nde kaka ndenge nalobi na yo alors tania soki ayi kopupula demer eza na cadre ya kimbanda pasta nabimisi yango kaka bo oui eza na cadre ya kimbanda eh. Ezala bopesani bisous na Tania te. Ezala olobi likambo moko boye te. Tania ayebi. Tout d'abord Tania, mobali azala ne liboso. So tuna nde batilaki ye litoi. Rien. Tania soki otuti ye kaka boye, miso etalani. Soki ye asepeli na yo, yo mpe obwakeli ye clin d'oeil, libala ebandi. Bakangami no libela fidèle. Eh. Donc yo kobengisa obengisi ye pa na ye so tye litoi. J'espère opiaki ye kaka mbote oyambaki ye te opesa ba bisous mibale na mopanzi. Ba bisous ya Mobutu na mama Bobila Dawa. Soki opesi kaka ba bisous wana yo okomi Mobutu ye mama Bobi. Hmm. Demer Mbanda lipasa te Mbanda yango aye kopopola ye bo pasta nalobi mingi eh? nazoloba pasta pasteur nazoloba makaroni te ok ciao Mission ya fille wana afingaka nga oyo nayaka ko repondre. Ba pasteur babenga nga. Ba pasteur babenga nga. Mosali na Nzambe moko abenga nga nakenda ti na eglise na ye. Ah bon? Bah oui. Abina atanga na banda otalo na 2019. Est-ce mwana nabenga yo? Mais natalaka yo, nayokaka yo oswanaka te. Nayokaka yo clashaka te. Totalaka bino. Bakosa bino te, totalaka makambo nyonso elekaka na réseaux sociaux, na YouTube, totalaka yango mpo tozala bien informé. Mais je te regardé, ça fait longtemps. Mpo nini nabengi yo lelo? Parce que baye ofingi, bafingi, oye korépondre. Tala ndenge ozalaka. Il m'a beaucoup conseillé, alobi nyonso alingaka aloba na nga, conseiller nga, apesi nga baencouragement. Na suka pakolinga, nabimi na nga, nakei, anopesa baconseil makambo ebele ya vie, atelisi nga makambo ebele, atelisi nga bagrandeur ya makambo. Abinaka makambo mosusu ya makambo olanda te, makambo mosusu ozotali yango boye, obimisi bato yango kizengi, bazoba. Tala boye, tala boye, sala baanalyse no comme tu le fais. Kende, encourage nga, aconseille nga mpe ayebisi nga: tambola boye, sala boye, sala boye, Nzambe akopermettre okende liboso. C'est ça yango. Bonjour fidèles internautes de www.elengakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone, bafan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV vraiment. Ngamona naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama. Taka ye, boss de boss ya nyama ya danger. Donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, Nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na maboss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa maboss JP Kiama, boss de boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone, bafan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV vraiment. Ngamona naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama. Taka ye, boss de boss ya nyama ya danger. Donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, Nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na maboss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa maboss JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone, bafan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV vraiment. Ngamona naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama. Taka ye, boss de boss ya nyama ya danger. Donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, Nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na maboss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa maboss JP Kiama, boss de boss.